Chaque news et télévision, l'homme est simple, José Young. Pakistan ma bien, lié l'image. Il y a un temps pour toutes les choses dans ce monde. Sosolam, yeah yeah yeah, Sosolam, Famille, bonjour Libota, bonjour Bandeko Nyonso partout dans le monde. Bozo landa biso, toza vraiment na sangwa mawa. Ya koyebisa na bandeko na biso, po bat bazo benga biso. Bao benga bao tuna muchopi, est-ce que Miraïsa koufi? Oui, na eko confirmer bino maman Mireille na biso Miraïsa. Aoti kotika biso ka lelo Miraïsa eti ko kufa, eti kotika biso. Vraiment bandeko bazana Luanda, ba yebisi biso vraiment ya Mireille abeli mingi, abeli vraiment. Mais le quoi tozaka na bango te, moi peto yeba ezaki te. Eza sango ya mawa e komeli biso, nkande to yeba ke soki mutu abeli akobika. Mais nzambe le mutu azumoli mwa mama na biso Miraïsa. Ya Mireille asali vraiment mingi na théâtre, asala ki ebele na théâtre, ndé ke ko se retrouver na Angola kuna vu que condition ya biso ba artiste kaka ndenge sengara emoko changer ko bima libanda ya mboka. Miraïsa na eko confirmer bino ke Miraïsa zate akufi atiki biso, Miraïsa zana biso te atiki biso bandeko na ngai. Na pandi sango oyo yo mtu kutay na message o pandi sango oyo partout. Artiste et comédienne na biso Miraïsa Miraïsa azate atiki biso azaya ko kufa lelo na miniti o matangeza na Luanda. Bandeko bozana Luanda o boyebite boyeba bosangana boyeba ndenge nini bokusala kuna. Biso be artiste comédien awa wato yeba ki to kufeli moko na biso douane na biso. Tozana mawa, tozana sangwa matanga, sangwa pasi. Na ebite pourquoi tozo kufaka kaka boy. Toloba nini, to yebisa nzambe nini. To ana likambo loba te nzambe ne mutayebaka, nzambe ne mutapesa, nzambe ne mutazwaka. Lelo ya Mireille ya ki ya tiki biso. Lobi to yebite biso banani. To milengele to yebi ngonga te. To milengele to yebi ngonga te bandeko na ngai. Tozo kufa kaka boye. Ane oyo ba artiste comédien to kufi. Tozo sila ba artiste comédien. Ya Mireille zate. Ya on a sali vidéo opona yebisa na bandeko parce que batu mususu ba okota doute, ba onzima te, ba onzima pete, ba obenga ba onzima te. Ngapi na kota ki mo doute na ba bozi na benga. Na Angola kuna nande na moni ba tindeli ngapi ba vidéo na so tiela bino ba vidéo ya Miraïsa o bandeko balobi penza ke Miraïsa tiki biso pasi na motema mais show ezate ezandile biso nyonso courage na biso ba artiste et comédien to communiquer bino kaka ndenge ni to kusala soki pe ndenge ka to kusala ba papa na biso awawa ba chef na biso ndenge ba koloba soki ko rekoya to koya te to kunda kaka kuna ndenge to koyeba parce que famille ebele déjà awawa. Vraiment mes condoléances na ba artiste et comédien, mes condoléances vraiment sangwa mawe komeli biso baoba moko ya biso ya makasi auti kotika biso mokolo ya lelo toza bongo le 11 mardi juillet passe nzamba pesa biso makasi nzamba pesa biso makasi le sambulika toujours to sambela kamera ese babi abeli penza babi abeli makasi oyeba ndenge nini bandeko to koyeba ndenge nini mboka musika balibi mwana mama abeli chouezate lokumu ezonga kai pa nzambe. Merci beaucoup na batnyas bakutay na vidéo ou partager vidéo oyoyo Miraïsa ne plus ya Mireille tiki biso. Nous sommes en hôpital, il y a Sanator. Nous avons artistes et comédiens. Nous avons confirmé information haute aujourd'hui. Ce qui vraiment Miraïsa tiki biso venir solo. Donc tout ça on a artistes. Pendant un moment malade, des arrivent facile de recota pour na roeba. On doit bombela biso mais de l'information comme elle biso qui
Tongo conservateur bisingaka singo na 15 na sanatorio awa bandeko tozana moke awa na sanator Mireille auti kotika biso akufi yao tozokota totala ko toluka tosanje place tozana pasi Mireille akufi Baptiste totelema toza na hôpital ya sanator na artiste comédien to confirmer information haute aujourd'hui ce qui vraiment Mireille satiki biso bina ya solo donc tout ça na artiste pendant moment malade ezali facile te kokota pona koyeba on bombela biso mais de l'information comme el biso ki Tongo conservateur bisingaka singo na 15 na sanatorio awa bandeko tozana moke awa na sanator Mireille auti kotika biso akufi yao tozokota totala ko toluka tosanje place tozana pasi Mireille akufi Baptiste totelema Tongo conservateur bisingaka singo na 15 na sanatorio toza na hôpital ya sanator na artiste comédien to confirmer information haute aujourd'hui ce qui vraiment Mireille satiki biso bina ya solo donc tout ça na artiste pendant moment malade ezali facile te kokota pona koyeba on bombela biso mais de l'information comme el biso ki awa bandeko tozana moke awa na sanator Mireille auti kotika biso akufi yao tozokota totala ko toluka tosanje place tozana pasi Mireille akufi Baptiste totelema Bonjour famille, bonjour Libota, bonjour bandeko nyonso partout dans le monde. Bozolanda biso, toza vraiment na sangwa mawa. Ya koyebisa na bandeko na biso, po bat bazo benga biso. Bao benga bao tuna muchopi, est-ce que Mireille sa kufi? Oui, na eko confirmer bino maman Mireille na biso Mireille sa auti kotika biso ka lelo Mireille sa eti kokufa, eti kotika biso. Vraiment bandeko baza na Luanda, ba yebisi biso vraiment ya Mireille abeli mingi. Abeli vraiment. Mais le quoi tozaka na bango te, moi pe toyeba ezaki te. Eza sango ya mawa e komeli biso, nkande toyeba ke soki mutu abeli akobika. Mais nzambe nde mutu azwi molimo ya mama na biso Mireille sa. Ya Mireille asali vraiment mingi na théâtre, asalaki ebele na théâtre, nde akende ko se retrouver na Angola kuna vu que condition ya biso ba artiste kaka ndenge sengara emoko changer ko bima libanda ya mboka. Mireille sa na eko confirmer bino ke Mireille sa zate akufi atiki biso, Mireille sa zana biso te atiki biso bandeko na ngai. Na pandi sango oyo yo mtu kutay na message o pandi sango oyo partout artiste comédienne na biso Mireille sa azate atiki biso azaya kokufa lelo na minute o matangeza na Luanda. Bandeko bozana Luanda o boyebite boyeba bosangana boyeba ndenge nini bokosala kuna biso be artiste comédien awa wato yeba ki to kufeli moko na biso doyen na biso tozana mawa tozana sangwa matanga sangwa pasi na ebite pourquoi tozo kufaka kaka boy toloba nini toyebisa nzambe nini
Toi na likambo oloba te nzambe nde muta yebaka, nzambe nde muta pesaka, nzambe nde muta zwaka. Lelo ya Mireille akei atiki biso. Lobi toyebi te biso banani. To milengele toyebi ngonga te. To milengele toyebi ngonga te bandeko na ngai. Tozo kufa kaka boye. Ane oyo ba artiste comédien to kufi. Tozo sila ba artiste comédien. Ya Mireille azate. Ya on a sali vidéo opona yebisa na bandeko parce que batu misusu ba okota doute, ba onzima te, ba onzima pete, ba obenga ba onzima te. Ngapi na kota ki mo doute na ba bozi na benga. Nangola kuna nande na moni ba tindeli ngapi ba vidéo, na so tiela bino ba vidéo ya Mireille sa. O bandeko balobi penza ke Mireille sa tiki biso. Pasi na motema mais choix ezate. Ezantile biso nyonso. Courage na biso ba artiste et comédien. To communiquer bino kaka ndenge nini to kosala, soki pe ndenge ka to kosala ba papa na biso awawa ba chef na biso ndenge ba koloba, soki ko rekoya te to kunda kaka kuna ndenge to koyeba parce que famille ebele des awawa. Vraiment mes condoléances na ba artiste et comédien. Mes condoléances vraiment sangwa mawe komeli biso baoba moko ya biso ya makasi auti kotika biso mokolo ya lelo toza bongo le 11 mardi juillet passe nzamba pesa biso makasi nzamba pesa biso makasi le sambulika toujours to sambela kamera ese babi abeli penza babi abeli makasi oyeba ndenge nini bandeko to koyeba ndenge nini mboka musika balibi mwana mama beli chouezate lokumu ezonga kai pa nzambe. Merci beaucoup. Na batenya so bakuta na vidéo ou partager vidéo oyo Mireille sani puis ya Mireille tiki biso. Nous en hôpital ya Sanator. Na ba artiste et comédien veut confirmer information haute aux yeux, ce qui vraiment Mireille Satiki biso pene solo. Donc tout ça on a artiste pendant moment malade des arrive facile te kokota pour na koyeba. On doit bombela biso mais de l'information comme elle biso qui Tongo conservateur baibanda 3 baibisingaka singo na 15 na sanatorio awa bandeko toza na moke awa na sanator Mireille auti kotika biso akufi yao tozokota totala corps toluka tosanje place toza na pasi Mireille akufi